Kai naza veuve Marie-Jeanne Kalubi, naza veuve ya Maître Kabalo Adolphe, mbali na ngai akufua ki deja 2017 na tikali. Kwa hiyo azala kufuta tangu azaki na bombo yazala kufuta ba taxi ya DGRK na ba impôt foncier. Siko hiyo azofuta lukaki moto ya DGRK azofuta liye irifemi yai. Azofuta mikolonyo azofuta bande mbali na ngai akufu 2017 ti azala kufuta ti na 2020. 2021 kama moko na bandiko futa 2021 na wo yanga temps partage salami na bandiko futa 2021 2022 2023 siko directeur o ya barumbu ya bisu ya kabamba akomiso kinazo kende pona kende kufuta apesa ngai papier de déclaration o bakenda na ngo bank akomoko yebisa ngai ke pesa ngai bongo asingana lobi pesa nga preuve oyo zola kisapo na pesi yo mbongo usala nga resi azoboye ko pesa nga resi. Iye komi bongo 2024 mobimbi 2025 kai nazana problème te nazana posi ya kufuta naza veuve nazana eloko te nazo souffrir nga moko mobali azate nateka ke eloko ata moko te mais ya zolinga mbongo na ngai na banda kopesa mbongo ya vivre nango ekota na bureau ya l'état te kombo na yene ni directeur kashingo ya directeur o ya barumbu ya DGRK barumbu yawa komko wanga na mbongo nyoso nazala ko pesi yazo cha na poshwan azo wanga nango yango nazo senga ke ba tax oyo bazolo bake nafuta boye ba man kai fote zaki yangai te zaki ya directeur soki atika ngai asela kangai ya déclaration na kende kufuta na bank elina kota nyongo te yango na sengi na pa Daniel Mbumba gouverneur alimbisa ngai nazana bongo ya kufuta ya ba mande te nazana ngote alimbisa ngai fote za ya batu bacha na bureau bango batu bazo nyokola biso pona kufuta ne bazo zombongo tozo pesa bazo tourner bazo chana poche so ba pesa ngai inzeleke na kende na déclaration na futa na bank elina kende na futa na bank yanga nazo sengeke ba moba ye bande ya kosala contrôle ya makambo na bango kai naza veuve nazana moyen musu ya ko vivre te naza veuve nateka keloko moko te santé na ngai eza pe normalité yango na senge balimbisa ngai ngana za problème te ngana za kilia naza directeur te naza agent naza chef ata ya bureau te nakenda ka kufuta mbongo na ngai bazo akabachaka na poche bazo kenda kufuta te yango nga pe nazo déclarer naza na likamusu ya koloba te papa gouverneur Mbumba atele libiso likamboyo atele langa likamboyo na pasi ngana naza nango bazo yebisa ngai nafuta ba amande naza na ya kufuta te alimbisa ngai naza veuve naza mama na ye naza veuve batu na ye ba travailler musala na ndenge sengeni bango moko batu bazo yiba mbongo ya l'état biso batu zo yiba mbongo ya l'état biso tozo zombongo na biso na ba locataire toke ko futa bango bazo linga to futa te bazo zongo bazo chana poche fote za ya biso te